J-Image, le meilleur des paris, le meilleur des paris. Congolais, congolaises, ezali, bande konanga, ezali, tomi kosa na te, maladio yo batu, nyonso tuna mukilio baza ko kufela, yoka kutu komba nango Congolololo vizis, ba mindele bazwi kombo ya Congo bololo, bazwi ba kotiongo na maladio yo lelo yo bazwi komiko reni nango, me biso tuti lango ki fierte po ki Congo bololo wana na biso, ezaka ya biso. Corororo virus bande konanga to se protéger distance nande konayo ki famille kufate to mi batela tongo nyonso tu olamuki bosala nokutu konika mino oniki maboko nayo otangi enti na 10 zongi lisusu na pompe oniki maboko nayo otangi lisusu enti na 3 oniki maboko nayo pas de visiteurs dans ma maison. Pour la nini, Tommy Batela. Bandeko, santé zana prité. Santé ya biso batu. Malamuna la nanganza la menzotu nangeza la kolongo no. Na maladi yo pe e wuti wapi nzambe. Tala biso bana yo lelo yo. Mukili mobimbe ningani. Yolo bagitamu susu. Mokolwa suka tokomona. Mena biso bana Congo. Sokoto sukuli maboko. Sokoto mi bateli. Fin du monde wana ipana biso zana sans effet. Sans effet. Bande konangayi, baninga nangaya musala ya théâtre, Dominika kama boko ernyonso. Eza nango natan, eko leka nango, meto ye bako mi batela, ba docteur bazo loba, ba minganga bazo pesa biso mateya, tango nyonso tu bandeko, to mi batela, ofunguli pwani na yo andako ndeko, ozwi, opangusi yango. Memi ta, soko zangi mbongo wa savon. Ba détroria soko ba benga soko ba détroria ezali bande konangayi ozwi meme oyo ba benga soko ba nini ba alcool iodete me alcool mususu wana opangusi ndaku na yo telecommande meme ya ndaku na yo simba kango na prape mosoir kolinga kutu tena miswa bato tia in omoninga na kala na kalango na kale Na que gusta no con la cima por la zapanga, pati. Mami, ¿qué pisa? Mo se protege, po. Mukili, makamwa, mabese, koti. Malani ya gamo, ya gana, ya Malade, t'as le couteau, ma mère. Elles ont beau m'envoyer kata sida. N'a pas le moment préféré dans la tête bola. Toi, la tête de la sida, qui est la maladie aujourd'hui. Swing, gonna, swing, gonna, swing, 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 Mitalio, oye, Mitalio, mi batela. Bon, ben ma kasi. Ezo yita mutu. Ezo kawusa mutu. Suku nambongo na yo. Tiga osi mbasio lo pampamba. Evite kontegi na batu. Poza la protege. Sogite,
okufa pe liwana yo sans valeur sali mokote bafungule pole mabatu ba okuno ninga soso kaka mokele na libulu mibatele bandi kunangai bandi kubabulingu ferma nazali awa nazali nakulila naza kulila nini bandi kuna bisu basiri na itali soko ukei itali ukukuta banda kupwelele bantu bazadi susute mpua bangu nyesu bakufi soki tulubiti tutanga bazali mke mpasi na mutima mpasi ya mudeli wana malali yoyo yigu sakana na bantu malali yoyo ilungu wapi tuza uiba ibangiri na ngote mtsuka na umpi tuibi temuta ibi mtsuka izali nzami kolina filisi kolina filisi wana ipa ya lungwe tuibite bongo bandiko konseye ungai itake mama na upesa na binu konseye na pesi na binu nusugula ka maboko isika nyosu lungwe usuguli maboko na yo tia kantini ya mai na polti ya lupangu tangu muntu azangu kota azangu muna kantini na sabuni asuguli maboko kuyamba mpite endi kunanga tukuta na kala tuyamba nye papa mama ulokoti yango yomugo kamati kolina vilishi kuyamba muntu te zala mpi mwa musika ispasi izala kari ispasi ya kari izala kukanga mate kusima mpi ilungi te o muke muke itama na ngai situ nabisu bana basi bantu ya fieri tutala ka ilungi leri nyosu kusimba ka ilungi leri nyosu ipeki sami kusimba ilungi mpama mpama yangwana konseye na pesi na binu yangwana kusangana na mtu te izali teti tukabisi mabala te mabala izali na yango kansi mtu oya lungwe pai na yeyo lungwe pai msusu nu yamba na buite izali mabi kupesa mboti ya diboku te kukosulu kupeni peni ya baninga te bayintia wana kusala peni peni ya baninga te kusimba ilungi mpamba mpamba te sukula wa maboku ngunga na ngunga ulungwe na kabine uyi usukuli maboku ulungwe na balabala ukoti usukuli maboku usukula maboku na maza ya mpamba te sukula maboku na sabwini wana ulonga kolina vilishi kwa nzambi muntu abatilaka nzambi wana batila bisu nzambi yazala na bisu ngunga nyoso bundi la bisu bisu tulubakati yazali dokteri limelo wapesa kama yeli na ba dokteri oyo ya bisu batelitaka bisu nzambi wana abundi la bisu apesa bisu telti mana ye ya mulimu mpo atu kama tadubiku falima falima bana mbuka konseye ya mwana mpo na kolina vilisho yo nzambi abatila bisu makasi na lusambu lusambu na bisu ya kubinga na kaka maladi wana ikenda ikenda izunga isika ilungwe ikenda awa na bisu te tuzali populasyo awa na Kongo ikota te imeka te iyampi te imo na mpi bisu te isuka isika na ngo konseye na lubi kaka ya mwana farima nzambi abatila bisu nyonso malishe bandi kuna ngai bandi kubabu dingo ngai ndi kuna bino artiste comédien na bino Tito toza oyibi sabino boye iza blague te eza masekite coronavirus iza maladi iza mabe eza kubuma alors tomi batela yiba kusukula maboko na yo tango nyoso zala distance na mutu za kusolo na ye ya 1 mètre. Buya attroupement surtout ya 20 personnes. Tulanda mate ya oyo bakunzi ya mbuka baza kupesa bisu. Tala ndenge mindele basili. Soki nzamba pesi bisu mwa grâce wana mwa muke muke nombre ya bato baza kuzala te. To buya nyoso tondi manyoso oyo bakunzi baza kuluba. Koskos. Uza kumona tremblement, fièvre. Soko moni fièvre wane za kuya makasi. Benga ba numéro, basi ba pesi bisu. Koskos. Difficulté ya respiration. Sukula maboko na yo,
mot de tête, mot de hanche, mot de gorge. Nyoso wana yiba komi sali la swena yo, maladi wana coronavirus, izali. Ngai pina yuka ki, na zo sala ya, ngobuta na nini na zo sala. Na yaki, tango na yaki na shule maboko, na pa, dungwa na. Talanga indege na saleli. Omoni? Watangu na zaku simba wa deja, savona nga produisa na maboko. Na kuyuku simba. Jama ouvre. Jama ouvre malo, jama soigne ma main. Tout autour de ma main, jama soigne. Après avoir ma terminé, ma soigne ma main, jama fait comme ça. Jama arrête ma pompe. Quand jama arrête ma pompe, s'il y a ma papier mouchoir, jama prend ma papier mouchoir. Rentre tes mains et pas difficilement. J'en m'arrange ma main. Après avoir m'arrangé ma main, j'en m'ajoute à ma poubelle. Hein? Wow. Terminé. Alors, soyez prudents. Attention, ma main. Attention. Merci. Beauté Image, le meilleur de Paris. Le spécialiste de l'événementiel. Pour la réalisation de vos reportages, photos, vidéos. La couverture de vos événements, mariage, anniversaire, baptême, retrait de deuil ou autres circonstances festives, le service traiteur, location et décoration des salles, adressez-vous chez les professionnels. Beauté Image. Rendez-vous au 70 boulevard Anatole France, 93 200, à Saint-Denis, en région parisienne. Contactez votre partenaire de confiance au 0033 752 96 04 73. À Kinshasa, RDC, Beauté Image au 0243 823 13 47 06. Beauté Image, les spécialistes de la photo vidéo. Beauté Image, le travail au service de l'homme. Beauté Image, Beauté Image. Mosala et Zanaba Kolonengo. Beauté Image. Tobateli Kimia.